Merci à vous mes fidèles téléspectateurs, vous me suivez déjà en direct du Congo central, pardon, dans la ville portuaire de Matadi. Bon, on a dit que nos pont Maréchal, tu as nos pont, na pont Maréchal, c'est pour ça que non, tu es sous l'élo. Ah, il y a pont et un pose, et puis précisément, na carrière, et puis tu reçois là, baza awa, on a vraiment temps pour expliquer biso comment vraiment tout ça peut faire un grand tour vraiment on va essayer de vous montrer de quoi que ville ya Matadi est vraiment tellement riche et puis babiloko to moni ezaka unique awa to sara na biso ba voyage belé ba memara ba biso ba voyage mais tozali na biso pe tomoni ba ville ebele ka ba Lubumbashi tomoni ba place ebele mais na Congo central na unique na zo sabino ba biloko nga la moni awa on a pas ba pomme de terre to lire na biso Lubumbashi mais pardon on découvrir ba biloko ebele cordon parti na bi que tous ensemble merci pendant la cordon parti derrière la caméra et puis merci l'équipe Mobimba ya Chéribin DRC télévision voilà nazo mona maman Nadine Madeleine nazo mona papa Charles pourquoi pas maman Chada ainsi que tout des personnels ya Chéribin DRC télévision et puis na remercier les sous pardon bande bandarabi so na qui sent na RTDSK et puis tous ça qui sent tout tous ça pe Kinshasa tous ça les sous partout na Belgique tous ça na biso na Allemagne. Merci beaucoup tout ça moi tout entre la Sabino de quoi que ville où eza penza riche et puis to baluka no zo mona boye derrière nga je pense que cordon parti la ça bango bon moi déjà montal mo zawana o to zo découvrir na bino na cadre de découverte to découvrir na bino en tout cas to tambola ensemble na natif ya awa bon moi bino mo na ba pirogue to tambola to ti pena na bois tout to zo tambola to baluka nègre zalaka cordon parti na peut so za l'engagement na régie dans ngala nous to tambola na moi mukie to la ba bandoro so ba kinois oyo ba ka lisola matadi en tout cas nga mo pe na ka na bino na kisasa to ka matadi nga mo lelo na mbanza penza c'est que mukonga mo ya kini mais na micho na mbanza mabele na nga mo le kini za mabele na nga te ta pena awa na mabele na nga donc matadi donc cordon parti surtout ça l'engagement qu'on a régi je pense que to balukana nous on se retrouve dans quelques poussières de minutes.
merci beaucoup. Na promettais bino to sala vraiment tour bon mon ndenge ni mboka na biso Congo central et tambola kitoko. Découverte to sango na matadi pour na bandeko ba habiter. Ozwanda biso pe na kisantu na RTDSK. Vraiment rester branché au cause de découverte marambebela bien. Tout ça pendant na biso moko a se plaît to sola na ye to tambola na ye to sola na ye to betene ma solo ndeko mbote. Ah mbote. Oza moi na matadi vraiment d'origine. Oui, moi matadi vraiment. Merci dans CPL vraiment comme on a présenté se présenter bande roba lando be bana comme les anani. Comme on a ngati Mbemba Chris. Timba Mbemba Chris ndeko Timba Mbemba vraiment merci na ndingo accordé biso tout ça no mo interview oyo. Ils ça m'a bien qui to roba na ba so la cordo parti moi qui sa luka na mpanzi kuna moi ba benga ngoma inini. Ma impose. Ah ma impose yango yo. Pourquoi ba benga ngoma ma impose? Ma impose za kombo ya quartier les apozo te mama euti na ngola elekeli koto yango ba benga ngo pozo. Ah yango ba benga ngo pozo. Na habité to kuti pe a carrière bat ba sa ba zelo makambo belé expliquer biso nanu na carrière oyo bo à part zelo nde bo sala pe suna ni to pêcher bambisi pa za na mayo so na mai ya minene kutu. Ah bon siko ndenge bo sala bo zelo ngo est-ce que ba difficulté pe ni beaucoup ta na ngwa ande bo sa na mona bozu misonga ba boatu bozo ngola pasi ti bo comme sango kuna est-ce que bo se retrouver par rapport à misande bo saka ya makasi bon. Ouais, to se retrouver na biso na muke difficulté ça la race to comme na elanga boye mama lili moi bat bazala moi courage ko tapo maipe edimnaka maipe dimna mabangi bimaka mo boatu ko charger boye ko kuta pina libanga et to boli boatu ba difficulté moi belé ya mwana. Ah, vraiment. Est-ce que vous avez un boye? Mutuka ngo zelo pe botika ngo ba propre ba combien ceux qui bat ba somba. Ça dépend ya prix boye banana 50 000 francs. Si à 80 000, 50 000, c'est 80 000, 70 000, de ba prix tout. Donc banana na 50 000 mata. Ah, banda 50 000 mata. Vraiment na habité est-ce que ngambo pe kuna totala na ngambo kuna za pe ka mpozo? Ah, on peut poser quoi. Ah, kuna mpozo ko to pe mpozo. Ah, ko to pozo. Ah, c'est que pozo za penza munene. À l'époque pont ezala quitté. Pont ezala quitté, les autres moni pont moko ezana ya munene ba ben pont ya mpozo. Est-ce que pont wana pont wana ya mpozo ya munene wana tango pont ezala quitté bondo sa na ndeni tango pont ezala quitté na mona pena mai eza ya munene tango pont ezala quitté est-ce que bondo kacha peka na babwatu kaka boye to ezaka na ndenge ni beta na moi solo bandeko ba habiter ba mekana ko comprendre à l'époque sans pont bondo sa ndeni. À l'époque pont ezala kaka moko ya belge basalaka ezala côté ezala na ninga sekuna côté ya pont ya raileka kuna. Donc mituka ndo côté la kuna ekibi mina kuna kati na pont na sko ezala masu na moi endurance pensate et yango mais ezala ba difficulté ezala mo belé pour la traverser. Pour la traverser. La difficulté ezala mo belé ti aya ko sala pont pozo. Merci beaucoup. Cordon parti, toujours continuer vraiment. Ndenge to baki na bandeko. Toujours compter toujours ko sala ko découvrir mboka na biso oya Congo central les apena munene ville portuaire auto mona ya Matadi. Bozo mona bino mo kuna montagne c'est que banda kulikola libanga nulle part ailleurs donc maramba boye au mona na Congo central nulle part ailleurs au mona pena banda kulikola libanga. Nabi ke bande ke be bandi biso na Kinshasa ba se retrouver bande ke belé balandi biso pe banda biso direct qui RTDS ka pena ki santu wana eza pena bazo découvrir vraiment mboka o eza mboka mo kitoko quand parti na habité to sona moi pause poto me mabango ti na shit kuna ba mo la pe shit to kaka shit mais lelo to mona vraiment shit sango ndenge ni nezala vraiment merci na pe mutolanda biso merci na président Zuma depuis Afrique du Sud. Merci na maman Nadine Madeleine depuis Londres. Tout ça na penza to tambola na epé azana biso ensemble. Merci sous na mon vieux Juna Mouna et puis merci na Michael Agency depuis Brazzaville. Merci bande retour na biso na Lubumbashi. Olanda biso na Kipushi. Olanda biso partout même na Paris on a Château Rouge TV za rapena ba TV on a bato belé na Paris bazolanda na bagi pona ba remarque ba suggestion ko hésiter ko comme la biso na plus 243 89 à 67 22 144 wana ozwinga moko mobimba pena to reçoit na WhatsApp to beta masonyo to za ngo posa moi remarque na ka na numéro wana suggestion ka na numéro wana
mais ko boss na raté ko aimer, ko partager et puis ko liker sur na suka, ko ça rappelle commentaire te pour la vidéo na a plus de chance ya ko talama et puis partager à lisusu et aussi la biso bien. Vraiment sur tout ça l'engagement qu'on a régi, tout découvrir dans nos shit, on se retrouve dans quelques poussières de minutes. Merci à la régie, nous sommes vraiment na barrage, hein, na barrage. Je pense que là vous remarquez déjà, on a changé peut-être les milieux parce que tu outil na mai, tu promettais bien qu'on avec le coordonnateur parti, tu recommande awa na régie na biso, tu recommande jusqu'à na barrage. Bon expliquer puis c'est ça barrage ni parce que na yebate sur ça barrage ni. Na zo yebate mais quand même il y a des natifs, il y a Congo central, il y a ville ya Matadi pardon. Oh bako mais kako expliquer biso pour te comprendre na cadre ya ko découvrir Congo central et puis ville na biso ya Matadi ensemble avec toute l'équipe technique. On va essayer de parler avec quelqu'un grâce na yende to redécouvrir ensemble à Romero biso explication à grand barrage bozomo la cordon parti azo l'axa biso ensemble avec le cordon parti derrière la caméra. On fait un petit tour ensemble. Vraiment capo mbote capo mbote capo tomonio awa tomaki bato beba na so Kinshasa pe na so partout na mikili mobimba na Lubumbashi zone biso na Brazzaville na Belgique na France bamonaki obana ko kumba biso siko bamoni siko biso mibale toza siko ensemble na ebite capo o eza eza barrage nini o eza barrage à Pozo et puis barrage eza barrage ya courant ya régie des eaux to expliquer bandeko na biso. Bon barrage eza barrage à Pozo bo ezaki banana te mobutu bo marqué kufa nango mais kombo nango etikalaka na barrage kaka de etikalaka barrage kaka ya courant eza ya courant eza ya courant après yango na barrage ya Inga basalaki ni liboso. Bon côté oyo eza barrage basalaki neti kaka e renforcer biso po ya Inga ezaki neti 1 bamba beta côté eza neti 2 po epesa biso kama avantage ya courant na biso na Matadi epesa kama force ya courant. Bon marqué ngape nene yo kaka masolo kete eza barrage e bandaki na kosala e bandaki me suka nango taka nde ezalaka kama manœuvre babiloko nyonso elongwa nango mpe fanda nango ti mpe lelo mais courant na biso na Matadi ezalaka kama ça va po Inga na awa toza mosika mingi te. Merci beaucoup tozo découvrir na bino ensemble tozo beta mo lisolo mukie tozo ko ba molo nde wana so basweli balobaka cordon parti na bika zo l'accepter bilili partie par partie bozo mona na oyo zo azume munene wala eza mai ezo bima na kati ya barrage. Je pense que caméra ndo sa musala bando bona capo a toza na Congo central na mboka no na Matadi mais barrage oyo est-ce que étant que ndeko natif ya Congo central tout un message au pesa bato bandaka biso te baba que non barrage pesa bandeko bando ya Kinshasa bando partout ba konne biso baza Kinshasa gouverneur Jatningo Biabazo kaza moko ya gouverneur aza moko ya muninga gouverneur na biso to bien atu matubwana. Donc, le gouverneur à Zolanda, est-ce que mon message nous est par rapport à négliger les bijoux et les produits courants pour timbongo la mboka? Bon, nga message nanga eza boye pona ba konzi na biso ya mboka. Posa na biso eza barrage normalement e banda ko travailler pour courant mboka na biso eza la bien. Po yango déjà eloko c'est salema déjà. Et salema déjà yango yo bilili déjà eza mona na eloko salema déjà bien mais souci na biso eza la ka baya ba renouveler ngo. Ba renouveler ngo ezonga ndenge ezalaki air basalaki yango po ezala bien toko sala pe kama ko pona Inga toko longola pe Inga na kama charge po awa soki ezo sala Inga pe kama charge ko diminuer tozwi kama charge ya muke to pesa ngo na awa courant na biso Matadi ko zala bien po courant na biso tibiso na pause courant bizaka bena kitoko te bon à part repose so talime ba shit musuna kati ya Matadi courant pena za kitoko te. Le message na nga eza na ko senga pona ba kondi na biso ba mekana ko resino muke pona barrage na biso awa po so ba sali yango ba renouveler ngo e ozala kitoko pona avantage mboka na biso pa lo baki Congo central Inga eza wana so kiti na pause barrage pe eza wana e ko pesa pe bien na mboka na biso eza avantage mboka. C'est ça, voilà vraiment eza moko ya ba richesse pe mboka
oyo pende eza bezaka lokola nde tokotisaka mbongo na badiama ya Lubumbashi bakuivre eza kuna partout na monde oyo pesa lokola barrage yango nazobeta sete na bakonzi na biso ya SNEL nayebi ke mokonzi ya biso ya SNEL ozolanda biso ministre énergie mpo ozolanda nga awa bozomona eza pont eza peut-être barrage pardon cordon parti eza barrage nayebi te pourquoi banéglige yango et puis bandeko na biso ya pose tout au long ya place oyo ndenge caméra ezobaluka kote kuna bozomona baolela mpe mwa badifficulté ya courant pourquoi pas yo moto oza ministre énergie okoya mpo bike non etant que ministre orenouvele mpe pont oyo enoni barrage oyo pardon orenouvele yango ekoproduire énergie mpe ekotya quelque chose na kesi ya l'état nayebi ke bolandaka biso na Kinshasa bozolanda biso bakonzi na biso ya gouvernement oyo esimbi mboka na biso kozalaka te pembe na mokonzi ya mboka président Fati Beton onyiba konyokolaka bato mosala yango oyo ya kosala bavotaka mpe député makambo yango wana nazolanse message nanga na badéputé na biso ya Congo central vie mosala yango oyo excellence boulot yango oyo tala moko barrage ya mundele mais eza abandonné si totamboli omona baplace mosusu déjà bato bakomokosumba bango na barrage mosala fo biso tosalaka yango oyo okia kuna na parlement totindaki yo olobaka mpona bandeko na biso ya Congo central boye olobi ke na courant ezonyokola bango olobi ke na mona bango mpe bazana na carrière bazosala mosala me eloko eboma mwa ndambo eza nini mwa mutuka mo eza te ofri bango mpo kabeli bango bango mosalela mosala yo lika baka babeshi mwa matolo na ntongo baye na midi wande osepelaka nayebi te tomonaki bino mpe na carrière nayebi ke carrière wana ezosenga makambo ebele est-ce que oza na message moko opesa bandeko balanda biso lelo badifficulté ozango na carrière okoyebisa bango mwa bato mawa bato bazwaka mbongo bakoba mpe non te kapo mpe ndenge aza bongo na carrière wana mpe azokadre mpe bajeune tosoutenir na mwa car na mwa $10 mwa 1000 pourquoi pas $500 pourquoi pas $2000 pourquoi pas apesa mpe voiture mwa message na bato balandi bon message nanga eza boye neti na carrière bon biso carrière eza ya leta te mais eza ya mutu donc eza ya mutu wana renforçaka mwa bilu bamateriel nani ya kosalela aopeye bapau na ye aopeye bapirogue mais eloko batia moko ederange biso balemi soko tiaka mwa bamarchandise eza wana baclient bakoya mais bamutuka eza te bon awa biso na matadi presque babeni eza ebele mingi te balemi mosusu badepute fo baverifiaka mpe biloko baye bapopulation susi na bango eza nini bozotambola bozoyebaka carrière anini esala bino mpasi bo biso awa matière batia moko tokobimisa marke marchandise bo mini mpe aza tofutaka kama mbongo na mini batia moko mpe akoyaka mpa na biso afournir biso kama bapao biloko wana nyonso me tomona yango te bon marchandise tokotia wana client akoyana wana obenga babeni beni wana mpe 2 jours beni ezomona te me marchandise eza wana do biloko nyonso wana epesa biso difficulté omona client ye mbongo eza wana me mpo ozwa yango fo beni ekota bacharge yo ozwi mbongo do bokotia marchandise wana soki beni emonani te client mpe akoya memi 2 jours azongi na mbongo na ye mpo beni eza te do biloko wana nyonso ederange biso kama moke. Merci beaucoup vraiment ezalaki message ya kapo tokutaki ne wana bomonaki totamboli na kapo na mai epuis aexplike badifficulté ngai naobetaka sete so oza mpe na nimero na yo bakobengela direct eyebi ke bato balandi biso ya Kinshasa bata mbongo ebele balandi biso tokotanga bakombo te balandi biso telema ebele so oza nimero na telefone okoloba ole batinda mpo na ngai nalia yango mpo bopesanga te na kolia yango so oza nimero na yo moko opesika bandeko balanda biso bakokoma nimero na yo na bandako bakobenga kapo ozwa ta 500 osomba ta 50 pau mwa nimero ya telefone na bandeko balandi yo oyo balanda biso direct ya Kinshasa epi Kisantu. Oui, numéro nanga eza 085 840 45 24. Le numéro ezali 085 840 45 24. Atupene baolanda so bien kia carrière wapi carrière à SNEL. Eza carrière eza na barrage awa te mais avant comme barrage. Carrière eza na place obandela ki ba EDP za la mo ba pa o mini pa za na hotel la biso markata eloko moko yaka te mais toujours tosunga kaka mwana muke kana tosala nzamba aide biso kana muke. Merci beaucoup pe muta min sala makasi pesa ka bapa usunga kuna poso to tikelo semaine to mone loko te to roya su to lobela to cha mulunge choko pesa biso so to kangami na o sambwa dans nenga mone pe na carrière bona 1000 ba pesa contribution ya kotika biloko soko pesi te to siamela yo choko pesa na lancer so appel na ba condition Congo central Antoine Gonda vient na biso ta ba jeune bango lokuta yiba na ye
ça musala. Donc merci vraiment. Na ba tout bolanda biso. Merci na cordon parti na ma caméra. Merci na maman Nadine azala biso pena awa. Na kati awa to so la cordon parti ba mona rappeler intégralité à barrage la kisaka bango ndenge za kaka. Vraiment azala la barrage na pese po mbote ba tout obo soutenir biso na musika de près et de loin na ba prière na ba finance na ba mbongo na bino na ba ngo benga nga numéro na za plus 243 code d'amboka na biso ngwala obeti 89 67 22 144 wana pena ozwinga mobimba obenga pona remarque suggestion conseil publicité makambo solingi to sa pona yo ko hésiter te ko benga biso te na bi ba continuer biso Congo central na kabona bino awa de ba kombo la tangi wana bata mine so bo pied loro te na kozonga lisusu na robeta pena sete so toza langage mo la cordon parti nga mala tiki na bino awa bo suksa na image wana bote la beauté à Congo central. On se retrouve la semaine prochaine sur même chaîne, même heure, la suite au prochain numéro. Merci.